Awa tozali na veningi ringiri oyo peze lina kombo moko na komini oyo musikate ya biro ya bourgmestre veut dire maison communale. Mais tu l'as dit que mikoleleki foule moko zaki awa na direction Birmanie na sayo tile lo tozali ko yebisa bino ata eloko moko esalemite francophonie yango ekomi pembeni en tout cas eza malonga te. Mais dans mon panzili susu, bota la nenge direction et baby, poto poto ya ko sangana te, population ba communiquer boy. Amoulo et bete moukolo, ala maïti na et tout mou don. Passage route et zate pour la batana mi touka, chomio sodo et bara pour la nime. Et ça a béni mon mounene, et mi mati et zo, do kompo ya te ba konta mou kabaron ne vijan ra bo. Nan te bete sara tangwa, ba yu ka nenge ni mouye, ou an mou chala pon la biso, ba ba la ou e koma passabe. En attendant, André Kimbuta, gouverneur ville province de Kinshasa, na ba service na yon sa salibrité, baya ko sala musala kotoyo na direction Birmanie na sayo na commune Ngiringir na veni Ngiringir toko si papa bourgmestre aye bana ko sala salongo kotoyo po na kolongola nan fulu oyo et puis na ba potopoto en attendant musala munene esema kotoyo o tolobaki na oti.